Capage TV. Capage TV. Petit Fally, lelo ozana madame Prisca la mignonne. Puis monsieur designer. Azana tala, azana batala nyoso, azana couturier. Couturier. Eh, on connaît pas, et voilà. Muta tonga bien ni couturier. Yango ana na voilà. Non, et puis que bakindingu pe quel photo kindingu lite ya kanda ya ilusa marka ou. Ba quel photo na avion? Na avion. Photo. Komba avion ponga kena kana Ethiopie. Na retu na zongi na Air France. Siko baba kena avion. Ba kenjela ba Congo, ba mushi ba kenjela Ituri, ba mushi ba kenjela Matadi, ba mushi ba kenjela Angola, ba mushi ba kenjela Mbandaka. Siko ba kutana wapi? Petit Fally, photo ba kenda nzela Ituri. Kasi zamba. Mutasa la musique comme loin, musique comme wa déjà lelo Fally Poupa. Ba boya. Ba misie ba na mboka o ba na kombo babi ke fala l'équipe biso ba boya ye atayo mo ana vision na ye akosa musa na ye ba se pena ba se pena ye ba encourager ye aza jeune au sa carrière na mais ya te ke bota concurrence ke pona warrior si prente quand même bo pesi ambassy les bourgeois bo pesi chance mais vision ambassy ça ngate mama. Pourquoi peut-être on peut chercher Pourquoi peut-être on peut chercher vision na ya monike ana vision ya osama kamnaye mutokanga za te mama vision ambassy eza ngate vision à Petit Fally eza ambassy te voilà pourquoi peut-être on peut chercher et oui Fally a Fally comprendre la comparaison monsieur za mutina makolobotika mutina mutana kwena e osama sana comparaison il y a que les cas qui n'ont Fally. Fally, il est loin, à loin ma casse, à loin. Mais bah ça va bêta quoi, ils ont un stade. Bah rien ne bêta qu'ils ont un stade, ils ont un stade. Comprends? À loin. Bien habitué près d'affaires gola, ana style nae, au bas de la ligne la gaille. Mais na niveau aigu. Cette fois-ci, je vous invite à l'Adidas Arena. Enfin, l'homme de la danse, Fimbu Chikot, Félix Wazekwa, en concert à l'Adidas Arena, avec un spectacle dont lui seul détient le secret. Il est considéré comme le roi du spectacle musical sur la scène congolaise et africaine. Depuis son dernier concert à l'Olympia et au Zénith de Paris, le monstre d'amour, Félix Wazekwa, donne rendez-vous aux inconditionnels de la rumba congolaise et du ndombolo le 1er juin 2024 à l'Adidas Arena pour un concert spectacle de légende. Vous avez déjà Yakosepe là. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Rude Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné, sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Capage gamme de beauté et Rude Beauté. Bato nyonso balingi tema bango ezala kaka lokola mwindu yango. Gamme oyo. Ata bébé en papola on fout à la biso pe kitoko ba o balinga ramu lokona ba ko mona ko moi rose ko comme ko 6 à petite là pour ko petite ça mon côté Rude Beauté a biso oyo o mona ke ba tâche mo esalinga ya mwindi Rude atindeli ngai mai oyo ezali vraiment naturel et ko bébé saloté et ko salo allergique donc nyo chose naturel o moni ça Rude Beauté au sana pizza ba produit ya kitoko oyo basala na kati ya mafuta sozo pa kuna mafuta oyo ozwi serum nango otie na kati eza na inconvénience moko te oyo ata bébé apakola nazo recommander bino ba gamme ya Rude Beauté bozala vraiment likolo na tingani kaka na Rude Beauté. Rude Beauté umela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau,
fier de Ruth Beauté. Sur notre chaîne télévision, Kapache Télévision, un grand merci à tous les abonnés. Merci beaucoup Nanzambo à Pessi Bisso Souffle de vie, tout le monde à Mokolo et à Lelo. C'est bien moi votre humble servante Ambroise Mundela, la maman de Joyce de Longue. Un grand merci à Kapachi, Cynthia Kapachi, la grande dame. Bon, un grand merci à Maître Waza. Merci beaucoup à toi mon frère derrière la caméra. Nazanga Morote Nana Petit Fali. Parlons des actualités, tout de la culture. Comment est-ce que la musique ya Congo est au Kende, plutôt le Bélapé plus Petit Fali à Tozade. Mon frère derrière la caméra, je l'ai directement. Petit Fali, bonjour. Bonjour, bonjour. Bonjour à tout le monde. Partout dans mon Kili. Très bien. Merci. Na pesibino balongonya le kumo na ndenge bo soutena biso bo pesa biso force awario nyoso longonya na bino yango wana. Très bien. Tokos. Voilà. Venanga Gigi Sesau Babi Simo Ikamba Petit Beto sénateur Simo Ikamba Petit Beto. Voilà. Très bien. Petit Fali orchestre na yo groupe na yo ke développé. Ouais, orchestre na ngai zo ke kalate. Makambo za nango bien. Orchestre na ngai za bien, mambo tout eza bien, nyonso correct. Autant que Angola. Ouais, na kenaki Angola na orchestre na ngai de tozongaki to travailler les 20 avril et le 21 avril. Pour travailler na makasi ave na ngai Musakia ya. Ouais. Musakia zaki wana manager Eric Mambo. OK. Faisait américain. Je faisais américain ve na ngai Gilles Mundeke. Balbazaki belé wana. Ouais, chez Gilles Mundeke voilà. CG Gilles Mundeke. Voilà. Vient avec ça va soutenir biso maître Kamba. OK. Voilà, va payer bien. Voilà, tant aux hommes écoutez mère bien. Ouais, mère très bien. Okay. Maman na bango très bien. OK. Maman na bango Tokos. Sengo mingi ya mona mère na bango. Samo. Maman na bango. Ouais, leader. C'est ça boni mwana. Ouais, mona très bien, mona za bien. Mona koli. Mon enfant au combat. Ouais, mona bien. À combien de mois? Ouais, bah 4 mois déjà. Ah. Mais bah le baptême 4 mois déjà. OK. Voilà, parlons de Fali Poupa, Petit Fali. Kalami était Fali Poupa, à Obeta double stade. Double stade de Marty. N'a profité qu'on peut s'appeler dans la force. Très bien. Vient dans la Mouizimbi. Mon seul ensemble à solo. OK. Balobi rendez-vous le 19 mai Oyo. Vient à Bisso Mouizimbi. Force à toi, mon papa, mon seul ensemble à solo. M'tabeta ba rumba ya danger na mboka Oyo. Très bien. Ya blague. Batu nyonso bana nyonso ya Congo botona na stade de Marty voilà. Le 19 mai et pas Pasteur Mouizimbi. Tokos, merci papa. En tout cas, cette émission est vraiment disponible à un prix abordable. Place de Sozali au Bengi, bon, et aussi que moi. Je tiendrai à recommander ma première promesse que la Zara, la bandit à vous. Les gens valables pour la bateau, parce que la prendre à Congo. Pour ça, on a règle douloureuse et si ça sont quelqu'un qui décide par rapport. Pour ça, vraiment, la prendre à les autres dégraissés. Voilà, la recommander pour faire. Maman, salé la taille, zoma au jal. Sinon, t'es bangomi sur la rara. Et ça, t'es pas la bangomi. Papa, ça est la ceinture. On l'a tiré en chemise, on l'a tiré en fait dans le sport. Et ça va bien pour les autres traités, surtout pour Congo. C'est disponible à la couleur. Soit là, tu montes au tchamo. Soit là, tu pantalon au tchamo. Soit là, tu robe soirée. Ok, déplacement. Oh là, tu aux âmes au dans la tête. Donc, signaler bien que la jockey qui a sport, ils sont très disponibles. Ils sont très avantageux quand on sait dans le sport. Parce qu'ils ont protégé et puis ils ont éliminé la graisse. La jockey, ils ont la couleur union. Au moins, il y a la salle de sport, mais la salle de sport, et qui ici peut essayer de gâcher le web. Et ça gâche le web. Voilà. Avant de donner les ceintures, on a dit à vous, pour le fan d'abord, pendant 8 heures du temps, dans le mot, il faut que ça, là, tout ça, nous savons, nous sommes sur la caille, dans le mot. Oui, il va être là. La ceinture est dans la maman. Les affaires pour la papa. Pour moi, nous avons maman Kapache, la carrière Kitoko. Dans tout ça, dans ça, sport, on est petit et on a un calme. Et la rappel pour la papa est douloureuse et là. Quand on voit maman pour le Satan, Zora Kaoujan. Et ça, la fait moi qui l'a.
Très bien. Bon, bandi déjà pour mobiliser déjà pour le stade double stade de Marseille, il a fallu quoi? Ouais, déjà, bah Warrior tout le trotté. Ça sera toujours Moussala. Très bien. Toi j'ai la date au papa Pessa Bisso. OK. Pour la double stade de Marseille. Après ça déjà. Ça janvier, février, mars, avril, mai, juin. Août. Okay. Na août, makambo déjà double stade de Marty. Na biki biso ba mingité. Biso ba Warrior toya kande ko la papa na biso musala. Toya kande la papa bino ke bolinga. Biso ya kande toza belete mais toya ka parce que toi partout. Au moins to beta double stade de Marty mais au moins la France ya, Amérique ya, Angolais ya, Brésil ya, Lumbashi ya, Kinshasa ya. Tous partout dans le monde. Voilà. Tous les 6 continents. Tous les 6 continents et ya. Mais bato ba ocho beta ba Adidas ça va faire rigolo ocho beta na Adidas Arena. Olanda kiango hein. Pour bato nous otangela nga. Ba beta ba musique wana eza grâce à nani. Mais ba bien grâce à Fally pour pater. Oui, balobité eza grâce balobité. Voilà chokola ke l'histoire est l'étude d'événements du passé mais c'est la droga makambo eleka balobité. Mais to ute kotala émission ya président ya Félix quoi alobaki mutazong sa musique na Congo na libanda mboka c'est Fally c'est bagins wande déjà ko beta badaju ba wande ko beta eza Fally pour pater na ba mo ko ba grand frère nanga maître Gims vient nanga daju ba ebike mutazong sa musique na pota Fally. Très bien. Mais ba mo ko ba petit na parce que ba petit na bayebi ke mutazong sa musique na poto ya Congo po ba misietu ya Congo ba courage en beta na poto c'est grâce à Fally Poupa c'est grâce à Fally sans polémique Torolo ba ke Fally Poupa za meilleur artiste na Afrique na bit ba missie Afrique voilà ya tembe meilleur artiste en Afrique mais artiste parce que Fally Paza connu aza célèbre aza superstar comprends aza partout dans le monde babi meilleur artiste la zone sa musique na poto meilleur artiste en Afrique na Congo comprends meilleur artiste aza africain meilleur artiste oya zone sa musique na Congo na poto voilà bango to ba courage. Oh David akobeta na poto. Oh Whisky akobeta na poto. Oh Bunabo akobeta na poto. Oh Mokoba akobeta na poto. Oh ba Michel Congo bakobeta na poto. C'est grâce à Fally. Baba que meilleur artiste en Afrique oh azom sa musique na poto. C'est Fally Poupa. Alors ndé batu ba compara ka. Mabina ndenge ya bongo. Alors ndé batu ba compara ka. Monde mobimba. Voilà. OK. Alors ndé batu ba compara ka Fally Poupa na faire rigola. Et ba compara ka. Ils ont bien été. Ils ont bien été. Yoko yebisa biso ils ont bien été. Il faut faire rigola pas un musicien mboka na biso. Mutuna mutana style nae. Très bien. Comprends mutana style nae mais naninga comparer beaucoup comparatif parce que fallait fallait award. Bien à biso préda faire rigola ana style nae o batalingela gaye. Mais na niveau na niveau aigu. Batalingela ke na style nae o basipela na ye. Na makamu na ye na kwa na ye. Mais na niveau afalité. OK. So bon na manga ba comparaison wana bo BBC. OK. Comprends? Très bien. Wana bo BBC makasi. Toko comparer Cristiano na Benzema jamais. Toko comparer Messi na U6 ou bien na Bellingham jamais. OK. Très bien. Toko comparer Messi na Bellingham jamais. Et Simbati. Voilà. Au moins qui vidéo botika ba comparaison ezanga tina. Ezanga mutuna makolo. Fally c'est Fally. Fally a Fally. Comprends? La comparaison monsieur ezanga mutuna makolo botika. Très bien. Mutuna mutana kwena e au samsana. Comparaison. Il y a que les cas qui ont qui n'ont Fally. Très bien. Fally il est loin. À loin makasi.
à loin. Mais bah ça la bétaki wana, ils ont un stade. Barreno ya bétaki ils ont un stade. Ils ont un stade. Comprends? À loin, à loin, à loin. J'espère que autant qui va vidéo va dire que circuler parce que tout le la culture et la musique ya Congo, mon qui va vidéo ils circuler Fabregas nenge Saki danseuse nae pilote réaction wana. Bien nga Tshisekedi Miguel bien nga Sugar Daddy les mignons. Mon papa Gigi Sessau, mon papa Gigi Sessau. Alors sénateur Mounene, petit Beto Babi, Venangai international petit Beto, Simon Ikamba, Ototombe Ikamba. Voilà. Maman Deborah Luando, ma papa Guy Luando, mettre une film. Réaction à petit Fali, dans mon il y a Fabregas. Asen. Nenga qui était dans ces pilotes. Monsieur est un orchestre à ordre. Orchestre, ils ont un respect, ils ont un ordre. Orchestre, tous les danseurs qui sont dans la poto, tous les danseurs à Mutuka, tous les danseurs vivent bien. Ok. Monsieur est un orchestre à Bouzo Baté, il y a des dimina à Batouté, il y a des sabota à Batouté. Parce que moi, je suis en paix. Alors, il y a un bal à craquer, pas bal à zeper, on a un jour à l'hôtel, il mange na conscience, trop tard. Voilà. 3 ans, moi aussi. Après, on va moka kaka pas chepe na palais. Atape moi le pata la pe balongo l'épée. Ils ont respecté. Babilo ka bonge za ka babengo ba plainte. OK. Parce que bala mona mututé au signer contraté balongo bilambo. Ba conscience mutuye moko. Sentiment ya mutuye moko. Mais qu'il y a que olongola ils ont respecté. Parce que ngana no question wana te. N'importe pas kuna te mais par rapport à respect, par rapport à image ya ba maman poko sala ngote. Voilà. Pour un jour pas au bala, un jour pas au bota. Auzana bana, ce qu'on a conscience de la sabana et getala, non? Comme Mumbai n'a pas noté là, non? Quand tu peux savoir maman respect, tu respecter ma mère parce que ça maman mon boulot. On a encore le bien maman bango, on est habitué privé na bango. On est orchestre bango, etalinga tenga comme ça trop fali, na linga fali. Maman ngeza trop fali. Par rapport à maman, faut te respecter ma maman. Tu peux savoir maman valeur. Tu peux savoir maman le kumu. Tu honorer bango parce que ça va mon boulot. Très bien. Petit Fali Francis Mbe, il a appelé ça Ombote pour boire Kala. J'étais salué le roi. Tonton Darnel Motote. Venanga ba betroc connecteur Kinshasa Paris. Tonton Darnel Motote. Na Suisse 00 Masaro na boki maman na Fanny. Motema papa Gilles na France. Nkana mosi Simbi ikoza de basankoso. Tokos. Les vidéos étaient passées, tout le monde a qui très beau chulo. La Sims. Réaction on est les kaki Rebo a pesi muto a saki na Sims mbote ma pesi Sims mbote te. Réaction de Gaulois. Non, ba polémique on est ba polémique dans mutuna ma kosi c'est azana on mona botami na poto. Akona matalité ya bana ya poto. Akona matalité ya bana mindele. Ba polémique na bino le kaka ya yebité. C'est un enfant innocente, azana innocente. Na mamna bino le kaka awa. Ba bouge bana bino ele kaka yebina été. Maman na pere bo ko po pesa rebo pembote. Na biboye. Ba polémique na bino le kaka awa. Ayebina été, ayebi bouge ba ti ya za mindele. Ya kula na mindele. Comprends? Très bien. Babouzo balabino ya yebi na yeti. Voilà. Itali été. OK. Abeta eka abeta yebi été. Ayebi été. Très bien. Makoshi ayebi été. Makoshi c'est ayebi été. Baskala pour kutana te. Ayebi été, yenda foké, ayebi été. Ayebi été foké. Ayebi été. Mais Makoshi c'est tu ne connais pas la fille. Tu ne connais pas la fille. Il ne connaît pas la fille. Il ne connaît pas la fille. C'est pas là. Makoshi ça yebi été. Il ne connaît pas la fille. Ayebi été. Très bien. Azala na mindele. A vivre na mindele. A faire na mindele. Makamla bile le kakao ayebi na été. Yebi kamboka papa na Congo. Ara n'esprit aigle. Ba foki si silence. Mamna bino yekutu na fokeye. Azila nembota yambaye. Ali mona mayele.
ata nebo tango muto ole kazongi sibe pour bamona na shooter parce que muto ana zaki na posa na ye c'est que muto zaki na posa foke mais loko mona za mayele ana ba silence ana ba focus ami kangi maboko les vidéos à question ils ont mon que rebo penda ba sala penda vidéo na kopo mona penda kasi amana ya sala ngombo kona komona yebi ete yo na mutebi kaka mona yebinga menjo ka mona yebi ete makoshe ya stara mnene astara mnene mona mekeja shona kama mekene mona mekena kama mekene makoshe mona mekena kama mekene mona aigle zaka aigle makoshe ote yena mutafoke ayebi tu me connais pas la fille il ne me connaît tant ayebi fite abata bongo ayebi ete bolekani yo lekinga na lekina yebi yote très bien ngana za mwana na osama kamunanga makamla binonga na bibino te na yebi papa na fali muto aleki bino nyoso muto asala musique na bino ezala o ezalelo na yebi yote nje muli oya yeba mokosia mo ayoka makosa ayebi ete ay mama sans polémique makosisa yebi ete makosha yebi ete na boya ngata 100 fois yebi ete je m'en fous ayebi ete très bien ayebi ete na bandela yebi ete mona bato aigle ayebi ete mais quand même au PC ambassy les bourgeois au PC chance mais vision ambassy c'est ngate mama pourquoi peut-être on peut chercher abîmé par la pourquoi peut-être on peut chercher vision na ya monique ana vision osama kamnaye mutokanga za te mama vision ambassy eza ngate vision à petit fallait eza ambassy te voilà pourquoi peut-être on peut chercher mais oui mais l'obé comme à dire bando ça la succès après déjà le 10 ya eli a romo ça la succès a bino ba wario bo balukele li sous combien de personnes focus combien de personnes bana ba succès na mboka oyo bato bana succès na mboka oyo ba boya no wario suprême mutasa la musique comme loin musique comme wa déjà lelo fali pupa ba boya ba misie ba bana mboka o bana kombo babi ke fala le kibiso ba boya ye ata yo mo ana vision na ye akosa musana ye ba sepena ba sepena ye ba encourager ye aza jeune au sa carrière mais ya te ke bota concurrence ke pona warrior suprême te jamais te botika bilo wana aza encourager au te pas warrior suprême topé ses chances force à toi asa musana ye vision na ya monika na vision asa musana ye vision na ye za petit qualité ya petit pas les ambassadeurs mais botika warrior suprême na muzo baté po bastara minene awa na mboka ona Afrique ba boya no egg babik egg ale kibiso sikoyo atayomo concert ya tout le monde a rapona ko boya aigle poids de succès poids de vie pour ba yeba eza nango normal mais lobby peso eza nango mango etela écoute la kana tout le monde mango na télé tout le monde akabuka pour aller eza aigle petit fallait abungi ba aigle banda bolo baka lobby petit fallait abungi pa aigle akepota zonga ba alobela ka aigle lobby mutake poto ngetena otano vinanga na kepoto na zongi na fingi ete na isuka na kombo na ye toi différent to botama ndemo te mutamtana makamna na vision parce que ndongo lobi muna mutana makamna yo beba ambition na za yaki na ngoka wana to mi pese komba petit ngana mbasi oyeba komo na petit fali ezamba oyambi ambassadeur oyambi petit fali mais ngana encourager ye force à toi à travailler comprendre travailler abimisa biloko na ye bato basepela mais bon compara babuzo bate papa za papa ayebi mwana ninga aza abike mwana nga asubaka awa abike mwana nga asumbaka awa abike mwana nga alingaka ali mwana nga aliaka eroyo abike mwana nga kenda classe eroyo abike mwana nga alingaka alala eroyo non papa zaka papa yazo sama kamuna ye oyo bato baosepela na ye mais botia wario suprême te na buzoba voilà
Petit Fali. Donc, il y a biso malem. Ega bimisa Petit Fali. Ega bimisa Petit Fali. Monde Petit Fali. Blater. Tout le monde a pour la aigle. Petit Fali. Tout le monde a pour la aigle. Un Petit Fali. Oui, il y a un grand star na succès. Aigle bébé. Petit Fali, vas-y. Allez, vas-y. Très bien. Petit Fali, les gens, madame Nandaku, respect belé pana. Respect belé na Prisca la mignonne. Maman na bango, maman leki bango nyonso. Ye wana Prisca la mignonne. Mutabi misa maman na bango. Ça y est, non. Ok. Oye, graba que ça y est, non. Ye wana Prisca la mignonne. Mutabi misa maman na bango na. Mutabi misa maman na bango. Prisca la mignonne. Beta na YouTube Prisca la mignonne. Au moins ba déjà passé. Une année passée, puisque la mienne t'a mis ça. Mais oui, il t'a mis ça. Petit Fali. Mais il t'a mis ça. Petit Fali, il a mis ça. Il a mis ça. Non, la langue est normal. Na finga te. Ce qui puisque la mienne a mis ça, maman a bangoté. Il y a une bimate. Il t'a mis ça. Azaki ne ekodim, kasi ekodim a Prisca la mignonne. Prisca mta bimisaka bango. Très bien Petit Fali, lelo ozana madame Prisca la mignonne. Puis Miss designer. Azana batala nyoso, aza couturier. On connaît pas, voilà. Muta tonga bien ni couturier. Yango ana voilà. Ozopo ana tala na bandenge nyoso. Musique couturier. Voilà bongi si de atole kitole kaka. Ozopo atala na banyoso. Vena ga Gérard Joël vina yo e komi na télé lelo ki ke bo finga madame, ne bo finga na ketchup, ne bo finga moi si ya faire gola et salon de ba finga nani nana ketchup lelo ba vidéo ni ba finga nana ketchup bula zapata. Omoni na vie so bongi soko bongi obongi amayo yebi soko bongi na vie okuta ba problème nyonso oyo okuta na ngoti omoi lelo bato to ano tangi basi nyonso yo tangi mama na nake choba ndo sima mbongo tongo azaki na via pasteur azaki na famille mbongo okaka mama meje abokola bana na pasteur. Ok. So tangi mama na nake chop otangi mama bibish makope otangi ya sami mikobe voilà baboko mana pas cité apa ba blague apa très bien baboko mana na vie ya bien ti opa komi na aigle fali pupa ba komi olelo bazalele soki mama na nake chop même na époque même na kilelo azaka na mobulu na succès bana ngolelo na mbongo bana ngolelo ba image bima ya buzo bana ekandimaka na mutubu très bien comprendre soki leo mama na ketchup azalaka mosi azoba moso yo asaka mobulu na succès bana ngolelo na mbongo bana ngolelo na komo mbane fali pupa mango etelo ba finga ka lelo fali mais ba image mama na ketchup bima ya ba buzo bana ye ya ba makambo na ye po yo kisa fali soni c'est bimate c'est que mi yebaka azaka na vision atia ba focus atia ba silence na vie comprendre très bien atia ba focus ba silence na vie na yo ne soki aboko mana bien et pas maman meje aboko ma bien tonton pour moi zo finga comme pas possible yo ne soki muta bongi abongi ata bo fingi obongi ezo kwangati de Buena Paris yebi combien de gens balinga na oyemba combien de gens balinga na olata na kitoko pourquoi pas te ba opportunité très bien combien de gens ba na mboko ba ebo olata ba yebi ko yemba yo yebi ba na kitoko pourquoi pas te ba opportunité ba zo kasi lokanga très bien voilà comprendre ezo ka mama na ketchup mutu so bongi abongi ato finga to choli asa bonga yo la na binote
Yo la mukana tongo auzavia ke poto. Ala mukana tongo bo boto simela mabele obu. Ala mukana tongo na otonga place bu. Ala mukana tongo bo na posé loko bo. Ala na posé la mabu. Initi ko la nabino. Très bien. Bino ne bo diembela ye. Bino ne bo janvier ye. Ya na tana bino de. OK. Mutane loko te ko bozo bele poani. Muta rien. Bon le bele poani. Bo fana bino. C'est que bino ne bo janvier, bozo fouqué. Très bien. Vous avez pour ça quand on dit non? Voilà. Avec la boîte focus sur silence. Il y a un silence, il y a mère. Les autres plus qu'à la mignonne. Oh là, na maman n'a que chop, ma fan. Ah na silence. Attends yendengeni, attends sata kiti, attends sata loki goli na moshi na. Vraiment bordir. Bordir, voilà. Très bien. Vous savez les autres mère nana. Ah na silence. Ah na charisme, bien ressenti que yo mon to pousser na te. Comme tu as le côté, bon check up on. Bon les canabas télé qu'on finit pour. C'est que bon via kaye, bon faut kaye. Message ni ka. Pas chabinoka. Ko yeb sabango lo wa nini. Baba viva wana. Ça finit na que tu peux vivre vendre. Faut fouta palais. Faut comme on yebana. Faut finir quand maman na que tu peux faire. Mais oui. Très bien. Ça bango non. Celui que muta succès tane loté. Mais tika tika comme on est le caméra qui parate Jonah qui parate afula ka batu ba viva ka wana komona bango mutafuta pale mutali à mwana tanga mais oui très bien merci il faut qu'on pesa baninga chance merci maman nana que tu appelles merci Fally Ipupa mais bon pesa tout le monde chance na komona bino c'est important tokos petit Fally arena faire rigola et talamine et après ba retomber Zwamaki na ba chaîne YouTube mais quoi l'actualité benda ki actualité net au moins que Babylone sur le cas qui na ba internet ba jour na zaka ba biloko moko ya ba 2 jours ba 1 jour parce que kolo YouTube kolo Instagram kolo TikTok kolo Facebook Fally Ipupa kolo Twitter a benda actualité nyos apesi ba kaka Master na Macron ba ko beta na bal ba master na beto Samuel ba Didier Drogba ba Yaya Touré ba Macron na ba master na ye ba ko beta bal actualité c'est le cas qui na makambo nie ko la actualité benda actualité oh kwa sema ke beta ki na Ituri kwa sema ke beta ki na Mbandaka kwa sema ke beta ki boy mais ko la actualité a bendi yoka histoire nie en 2 jours un jour kaka kanga boy ko la actualité oh bosani bal Fally Ipupa et Macron et tout ça moi Didier Drogba Yaya Touré Hazard Fally actualité de les gars qui ne sont pas petit Fally banane actualité un jour Fally à Benima non et puis que kindingu pe quel photo kindingu lité ya kanda ya ilusa marka ba quel photo na avion comme avion ponga ke na kana Ethiopie na retour na zongi na Air France c'est pas ba avion mais tout solat ngake na kana aéroport Anjili na zwaka mutuka aéroport Anjili na ji Ethiopie na retour na zongi na Air France ba ke na avion nini ba veza na kombo avion kana ke na kina Ethiopie retour na zongi na Air France osomon comment ba ke na avion nini kasi yo ndem tokenda poto yo yebinga no la ke poto te puska otanga komba avion ke poto te yo non otanga komba avion za te pokena poto te mama ezoko lemba matete kingabwa parce que bandal omunga ba comité ko wana petit Fally ngolo bandeni ba kenda ndam o komi place na ninga komba te ba mushi ba kenjela ba Congo yo koko yo kate ba mushi ba kenjela ba Congo ba mushi ba kenjela Ituri ba mushi ba kenjela Matadi ba mushi ba kenjela Angola ba mushi ba kenjela Mbandaka ko ba kutana wapi petit Fally poto ba kenda nzela Ituri kasi zamba mushi soko pe mushi soko za pe boîte mushi pa ko za pe boîte ko mine Fally Ipupa merci na Fally Ipupa merci l'opportunité na mata gauche na zonga droite na ken Ethiopie na zongi na Air France merci Aigle opesanga respect na mata na ba vieux ya cher respect donc Fally tout le monde a ba image les ba mata penani ba okene na avion Ethiopie wana kwa soude lamba tonga elamba ou bien souda lipapa
Pesa elengi. Petit frère, on peut ça masumu te Kosa leka. Ega semba kosa leka. Bon kosa pe. Kosa leka. Pesa elengi. Aigle ozonga poto au beta na Lyon. Ah biso to beta na Lyon, Bordeaux, Barbie rendez-vous na juillet. Na juillet. Na juin, pardon. Juin, juillet, voilà. Bana poto na biso eza ya oyinda. Eza ya oyinda bonne année fête, aigle Mobutu. Très bien. Et puis il fallait que tu niveau, à star amnene. Pour bête la province à blague terre. Pour province à blague terre. France c'est bon. La province. Mais si on met la province à blague terre. On se met pas manger la musique. Ba me coacher la province tout le monde la bangote. Battre la province. Ba bête appelle la Genève. On a la province. Province à blague terre maman. Somme Michel était province à Lyon, province à Bordeaux, province à Massia blague terre maman. Déjà blague terre. Eh, fallait award, amta jeté. Très bien. Merci grand frère. Tokos. Mais bino pe ba wario bo pe ça va peu moi chance au bête appelle na Genève pe ton da. To pe ça ba chance belete. Ba finga kao. So ati ba conseil. At bayak. Ba finga falit. Ya de chance to pe ça bango. So ki fala ngapi angaka kanisa bango. Meta ki star amnene. Aza sawa ataba ba silence. Kotanga dia koma mutu na TV ko finga mutu boy ya dia prison ya dia boloko na kipa bango te chance dia ngwana kotanga dia koma misamboka ya munene kwa falo tanga na koma na TV yo mais après so chance o finga e mutu o fingi paye pe le kibena njaba kabelo pe mbona kombo na e déjà dia chance ko ba na sa chance combien de fois to mo voilà ata yo mo mais o le kina TV fingi komba fali yo oleki super njela mutakabelo pembo na kombo na yo no fingaki eza de chance. OK. Ozomona voilà. On peut sa chance combien de fois. Ce qui va pas mutu. So ba chelio ba artiste ou pour na ba artiste musicien mi balé parce que non pour na fali na njambe. Très bien. Merci beaucoup chers internautes. Merci beaucoup na ndenge bozora temps et Rolanda biso vraiment na bokebi nyonso. Merci beaucoup à Kapashula. Bon retour au pays, la grande dame, la maman de tous, la femme au grand cœur, Kapashula. Merci beaucoup à toi mon frère derrière la caméra. Un grand merci à Saint-Tiche. Merci beaucoup à la grande dame, on appelle la maman, madame P, petit Fali, Priska. Nandenga zaki toujours, on en a vu petit Fali, mot de la fin pour l'émission. Ouais, mot de la fin, on a fait si tout le monde va se plaindre. Bien en Didi Sessaou, bien en Tshisekedi Miguel, bien en 00 Massaro, na Suisse, Babette Rock, connecteur Kinshasa Paris, bien en Simo Ikamba, petit Béton, sénateur, Batba Bele, Batbalinganga, Papa Guy Luando, Mboyo, Monté, ma maman, Déborah Luando, voilà. Très bien. Voilà. D'abord qui bokilo nanga 0. Naboma bokilo nanga. Maman Véro, Madère. Maman Madère. Eh petit père madame confirmé hein. Oui que la émission nous m'a fallu 10 sur 10. Makas na mabe. Na zaman. Au faux pour les réels. Poulo ya mabe, grand poule. On va le voir que yo katana. Donc madame a se faire. J'ai moi salinga bongo. Comme bonheur ça. Très bien. Oh, nous salons à Zan, on a besoin de ça. Comme bonheur ça. Moi salinga bongo, moi salinga. Qui parle bien, côté qu'on a pekito. Kasi yango na bosi bolinga kati. Yango loko moi salinga ka yango na ti. Yeloko moi saluka ka yango wana. Okipaka moi sana e kuna pe a se trouvaka. Sko moi pe à gauche droite des athées. Kasi yango na comment salinga bongo. Voilà, c'était Petit Fali. On était avec Petit Bilo Fali. Balé pas moi Simbongo. Na kuna so salim so moko mérité na moko. C'est très important. Voilà. C'est très important. Madame on dit mon à télé. Ya bla na page page so basu ba katika. Na biso tali bango te ba ba luka pe. Ya bango kwena bango. Moi salinga de makamba. Soki ozana likonda te. Mais copedre Kounate. Comprendre pas si très bien. Merci beaucoup à tous les abonnés là. On se retrouve à la prochaine émission. Merci. Kapage TV. Kapage TV.